Bon, nga soki nabi ke non aza numéro 1, oyoka bato bakosala baémission, bakofinga nga te, bato bakofingafinga nga. Bon, Koffi Olomide abeti na baAfrique, abeti Stade de Martyr, mais Koffi Olomide azwi disque d'or certifié te. Ntango Ferre alobaki ke non, aza meilleure voix, meilleure voix, est-ce afinga ye bato? Osengaki no Fally aye alobi mise, Fally alobi eboti problème. Non, non, non. Bon, Mark House, nga nayebi ye, nayebi ye kala, ke nayebi ye teke koyeba boye, namoni kala na bamusique ke non, abetaka ye pa vi na so Reddy Amisi, amba oloba te kala, ayi dio mo aleka na TV, aleka mpe na baTV trop, aloba ata ayi calme. Na comprenaka te nda akomi kaka na okesa Ferre mba moko mokoloba mosa makambo wana. Mpona nga, namonaka yaka ye te, yaka motu moko ye aka porte parole, aloba, abimisa makambo oyo motu moko alobaka. To mpona nga mise Ferre, Ferre alobaki non, makambo oyo bomona Mark House alobaka wana, yaka ngamu natindaka ye. Donc mpo na ngai, Mark House yaka ye te. Bomoni, eza bien te. Ngai conseil na kopesa ye, Mark House azokola, akola, aza na bana, moni eza bien te ba age na ye ti lelo. Eloko Fally asali fe na so grand grand moko asali yango te. Kote wana nalobaki yango, Fally azwi disque d'or certifié, ofukufa azwi yango te, ofukufa azwi yango te. Bon, omoni, ngai kopartage même avis na Ambasi Boja, na kopartage tout comme soki na kopartage te. Ngai, mpo na ngai, nalobaki no Fally Ipupa, makambo oyo asali, bamusicien congolais moko te nanu oyo asali makambo oyo nyonso asali. Musicien congolais asali yango te, mais nayebi te keno aleki bango. Soki Embasi alekaki, keno alobi keno ndeko banda papa Oyindo ti bebe Chanda, keno moto asali makambo mpona ya bapropos ya engagé Ambasi ya teke, bapropos keno Fally moto alobi yango, akota Ambasi te. Ambasi pas faux chanteur te, ayembaka bien. Eteke no baloba keno mana oboya ye po keno alobi aza bon chanteur, ayembaka bien, ayemba bavokani ya nini oyo na contrôle ya bien, eleka bien, ayembaka bien. Amfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika kukomini biselo mbau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mambwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah, Ferose yagine Ferose, Ferose makangwe, Ferose makangwe, ah, Metro Makengwe. Shadombala. Voilà, très heureux de savoir que vous êtes nombreux devant vos postes récepteurs en train de suivre votre émission The Best of Music, une émission présentée par votre humble serviteur Christian Vangou Vangoulé, autrement dit hein, Papa Bonbon, ouais, mais ça na toujours, kokota partout partout pour na actualité, pour na kosepelisa bino, awa na kati ya chaîne na bino Metro Makengo, tapis rouge, Christian Vangou, Papa Bonbon Vangoulé, azalaka toujours wana pour na kolukela bino actualité, pour na kosolola na ba artiste oyo nyonso bosengaka biso to yambela bino. Alors aujourd'hui, tokoyambela bino bongo Fally de Bandundu. Fally de Bandundu déjà oyo aza susu ya koconcentrer te, bino nyonso boyebi déjà keno azali bongo sosie ya Fally Ipupa, Aigle. Donc tozala na ye, tosolola na ye par rapport ya baactualité nyonso oyo ezali kodomine mingimingi ya Fally Ipupa, mais tokotakota mpe na baactualité ya baorchestre nyonso ya bamusicien na biso ya mboka na biso. Alors tosenga na bandeko nyonso oyo bozwi libaku ya kotala biso à travers chaîne na bino Metro Makengo Tapis Rouge, bo se limité kaka na kotala te, bosabonner massivement et osala biso vraiment kitoko. Donc po bokutanaka mpena na Christian Vangu Vangule, Papa Bombo na bino, esengeli mpena bosabonner, botie, bocliquer mpe na cloche wana ya banotification, parce que banotification eyelaka bino à chaque fois oyo tokobanda kokotisa baémission na biso, sans pour autant totinela bino balien. Alors Christian Vangu, Papa Bombo, aza wana mpona kosepelisa bino. Donc bavrai chéri, batantine Bombo. Hein, donc bo s'abonner pena koto po osala bien ba tantine Bombo, rendez-vous na bino ezalaka toujours na papa Bombo. Alors rapidement déjà na senga na cameraman na biso asunga na bandeko baotala biso déjà bamona invité na biso. Là je dis déjà un grand merci à balobi Michaela Brona, hein, Michaela Brona Manuel, hein, mwasi kitoko na Luanda wana Angola. Michaela Brona Manuel, hein, mwasi aboya na ye vraiment kotia hydroquinone, mwasi aboya na ye kotia tioko parce que andima na ye kaka tika na teint naturel. Donc un vrai chéri mo faut sentir pena Taylor Van Damme, hein, faut sentir piercing, hein, faut sentir pena lèvre rose, Michaela Brona, hein, faut sentir sourire, faut sentir ba jolibilité. Donc na Luanda moto aleki na kitoko vraiment azali te, Michaela Brona Manuel. Alors pratique azali osunga biso déjà, nayebi ke bandeko watala biso so bamona invité na biso, Fally de Bandundu, à qui je dis déjà bonjour. Bonjour Christian Vango CV, bonjour, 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 toujours, toujours. Ouais. Christian Vango. Alors bonne santé, Fally de santé Bandundu. Normal na ngolu ya Nzambe. Naki tu mwa ba mwa kokoso kokoso na niveau mpe ya santé, mais ndenge Nzambe navandi boye mpona loba ezalaki non, c'est que santé eza mwa ça va, ndenge Nzambe toujours azobatela yango wana. Alors, merci beaucoup. Le toyei kotala o par rapport ya baactualité kaka ndenge à chaque fois baactualité ezangaka mpena te na monde ya musique na biso. Premièrement, boni santé ya ye moko Aigle Fally Ipupa? Ouais, santé ya Aigle Fally eza normal, aza na ye posé, aza kaka na batournée na ye aosala. Azalaki na Braza, Point Noir, Point Noir, akendaki Gabon mingi tino to babwa na Gabon, aza na ba nini oyo ba spectacle ya kolivrer kuna. Donc aza na Gabon, après Gabon akokende Cameroun, Cameroun Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, aza na baconcert oyo akolivrer na Côte d'Ivoire kuna. Mais aza na ye normal, nde kaka tozolanda ndenge aosala batournée na ye, aobeta baconcert ne kitoko, ye apemaka te, toujours azalaka, oyebi kaka nde ezalaka, ye avandaka nda trop te na pays, so avandi un mois eza ebele na pays. Donc azalaka afa déplace, akebo akebe mpona mosala, mosala peut ebengaka ye. Donc yango wana, donc aza na choix te. Alors eloko nini esalaka no aujourd'hui Fally Ipupa azo déplacer trop par rapport ya ba artiste mosusu ya mboka na biso? Pourquoi kaka Fally Ipupa? Bon, pourquoi azo déplacer trop, pourquoi kaka Fally Ipupa? Bon, moni nde balobaka no, nga loba bango, moni so ozwi manga, manga se nde emanga ya kotela, obwaki wana, banjinji baoyaka asere yango. Donc aza lokwa ya manga ya kotela, baproducteur baoyaka aserie mpo bayoki no ye moto aza azoteka musique, ye moto aza au top pour le moment. Ye make non, soki oyo ozwi ye ozala nini odesi te. Donc c'est pour le moment Fally Ipupa. Bon, nga so nabi ke non, aza numéro 1, oyoka bato baosala baémission, bana baofinga nga te, bato baofingafinga nga. Bon, ye soki aza numéro 1, soki aza numéro 1 te, tomona kaka afandaka te. Omona bato Afrique, auta Canada, Canada États-Unis, États-Unis aye Afrique, omona azobeta Guinée, Braza, Gabon, Côte d'Ivoire. Donc eloko eyelasaka non, artiste pour le moment aza likolo. Yango moni ezobenda baproducteur, baproducteur baoya vers ye par rapport ke non, aza au top. Donc en Afrique, na RDC, Afrique centrale, donc monde entier. Donc pour le moment c'est lui le numéro 1. Pour le moment, c'est lui le numéro 1. Donc, dès qu'il a parlé de Bandundu, tu vois. Mais est-ce que aussi te pourquoi kaka Fally Ipupa nde mutu azo voyager? Wana parce que il est le numéro 1. Il est numéro 1. Na lui pas bon papa ani. Omoni baboyi pe te, bapolite baboyi pe te ke non, kokoya kozwa bamusicien mosusu mpo bamema wana bavoyage, ke non, basala batournée. Mais bato kote bazali oyo baosenga baartiste, aza bazosenga nde ye. Omona mokolo baosenga mpe baartiste yana mosusu ke non, doapena besoin tel tel artiste, tel artiste, baoya, omona bavoyage, baobeta baconcert. Pour le moment bato wana non, bafanatique ya la bonne musique wana, bato balingaka musique ya bien, bazomona nano ke non, musique oyo ezosepelisa bango eza ya Fally. Yango moni baobenga ye toujours, aza au service na bango, abetela bango nini oyo baconcert. Oyo partout partout kota tokende. Donc mokolo eza mpe keno baosepela mpe na musicien mosusu, mona baobenga bango, baoya keno te, toa mpe na biso tel musicien, tel musicien. Mais pour le moment non, bapréféré na Fally mpo bakeye bamusicien mosusu. Est ce que yango te moto ezopousse bino na bapropos mo boye oyo ezotya polémique na ndenge ya baréseaux sociaux? So tomoni artiste na bino, chanteur na bino Ambassi Bourgeois, oyo alobaki ke non, Fally Ipupa aleki bamusicien congolais nyonso, kobanda na Wendo kino na bagénération ya lelo. Est ce que opartage même avis na Ambassi Bourgeois? Bon, moni ngai kopartage même avis na Ambassi Bourgeois, na kopartage tout comme soki na kopartage te. Mais nga naloba nini? Omoni, Ambassi Bourgeois nde aza bongo. Ambassi Bourgeois aza musicien ya Fally Ipupa. Ambassi Bourgeois, makambo oyo akoloba ezo koengage ye moko Ambassi Bourgeois. Ambassi, mambo aoloba na Fally te, moto atindaki aloba, eza keno constat ye asali. Omona ya conseil asali mpo omoni sevi na oyo banini mona bale, tomona yango ya badomaine nyonso. Tokoba nini na bale wa Figo, obi Luis Figo. Luis Figo, portugais, abeta na Real. Abeta na Real de Madrid, ya Ballon d'Or, azwa mpe Ligue des champions. Mais apport oyo, makambo oyo Cristiano Ronaldo asali na Portugal na oyo Figo asali, eko koempêche nga te naleka na TV no bakeno mpo na ngai na opréféré ke nomona makeno Cristiano Ronaldo aza numéro 1 ya bajoueur tout portugais baleka na Portugal. Asali makambo minene, bato tout, bajoueur tout na Portugal, y compris bapapa baezebio mari to babetaka bale. Mais Cristiano Ronaldo eya te keno Ambasi afingi motu te. Ambasi afingi ni papa Wendo, afingi ni papa Tabulai, ni papa Lwambo Mazadi. Nga na moko bawa papa te, bawa koko na biso. Afingi bako bapapa na biso, bakoko na biso wana te. Aboyi bavie na biso, bapapa Oyemba te, aboyi bapapa na biso bamopao te, aboyi mpe bavie na biso bajibe bawera te. Eza keno alobi ye amoni makambo oyo Fally asali, asali makambo koleka bango. Eza te keno afingi bango. Eya te keno makambo oyo Fally asali, eya te keno Fally akozala keno peut-être abeti banzembo kitoko koleka papa Wendo to papa Tabulai to papa Lwambo Makadi to papa Mopao, papa Wemba. Asali abe mosusu abeti te bachanson ya makasi koleka bango te, mais mosusu asali makambo ya makasi koleka bango. Surtout tokende nano na papa Wendo. Eze papa Wemba, papa Wendo abeta Bercy, abeta Bercy te. Papa Wendo abeti Olympia, abeti Olympia te. Papa Wendo abeti Zénith, abeti Zénith te. Eze papa Wendo asali batournée ya makasi, papa Wendo asali yango na nini oyo na Afrique, papa Wendo asali te. Papa Wendo abeti Stade Martyr, asali te. Papa Wendo azwi disque d'or, azwi yango te. Tokiti na papa Lwambo na papa te, ba Grand Kallé. Papa Grand Kallé abeti Bercy, abeti Bercy te. Grand Kallé abeti bani, asali makambo wana te. Tokiti na baépoque na bango, baBercy ezalaki. Basala minene mosusu ezalaka, baOlympia ezalaka nde toyoka papa Tabula abeta une semaine ya Olympia. Mais serana mpe Zénith ezalaka, serana mpe bastade ezalaka, serana mpe disque d'or ezalaki, banda kopesa badisque d'or. Elvis Presley bazwa badisque d'or, mais pourquoi mpe bapesaka, bazwa yango te keno certifié boye? Omona, mais babeti banzembo ya kitoko. Surtout omoni bapapa Lwambo, koloba te, banzembo etikala ti lelo, ba Jaloux jaloux, Fally asali nini oyo remix. Papa Tabulai abeti banzembo, koloba te, abeti banzembo ya Congo, Congo pende mboka oyo etikala ti lelo. Papa oyo ndo koloba te, Koffi Olomide, mopa mokonzi, babeta mpe ya nini, papa oyo bakoloba te, basali banzembo nango etikala, toboya yango te. Mais Fally mpe asasa ye asali makambo na ye keno aye azwi disque d'or certifié oyo, certifié oyo keno musique congolais ezalaka te, aye azwi yango, abeta Bercy na stade na France. Mobulu ebanda na ba 10 heures wana, bato bakopanza biloko basala, mais gouvernement français atiki, abeti concert mpe plein, asali makambo na ye. E yango ngai na ye te keno abi keno Fally Ipupa aleki bapapa Wemdo, aleki banani do. Ngai, mpo na ngai, nalobaki no Fally Ipupa, makambo oyo ye asali, bamusicien congolais moko te nanu oyo asali makambo oyo nyonso ye asali. Musicien congolais asali yango te, mais nayebi te keno aleki bango. Soki Embasi alekaki, keno abi keno kobanda papa Wendo ti bebe Chanda, keno moto asali makambo nde wana ya bapropos ya engagé Ambasi ya teke bapropos keno Fally moto alobi yango te, keno Ambasi moto alobi makambo wana. Ebi oyo ngai nalobi keno Fally Ipupa, mpo na ngai, makambo oyo namoni na miziki, oyo namoni Fally Ipupa basali, musicien congolais moko asali te. Mais nalobi te keno kobanda papa Wendo ti bebe Chanda, nabi keno mpo na ngai. Est-ce que Fally asali, Koffi Olomide asali yango te? Bon, nakoloba nini? Makambo nini asali? Peut-être okoyisa ngai Koffi Olomide abeti badisque, Fally mpe abeti badisque. Koffi Olomide abeti Bercy, Fally abeti Bercy. Malgré tout, na Bercy ya Koffi, Fally mpe azalaki wana na kati. Abeti Zénith, abeti Olympia. Koffi Olomide abeti na baAfrique, abeti Stade de Martyr, mais Koffi Olomide azwi disque d'or certifié te. Omona kote wana na lobaki non, Fally azwi disque d'or certifié oyo Kofi azwi yango te. Omona, par rapport wana na lobaki non, eloko Fally asali mpe na so grand grand mopo asali yango te. Omona, par rapport wana, mais non teke nano oboya ke non. En tout cas, makambo oyo. Non teke nano oboya ke non, papa Kofi Olomide lelo tozobaki non, mama bachamp barumba mopo abeta badisque nde obaki no adepa banda disque, banda nini, musique na ye, badisque ne erataka te. Kobanda baancien succès na ye ti aobeta lelo, bantiembo nde esimbaka. Lelo okoki na feti, ovandi boye na feti, oyoka musique ya Kofi Olomide, obandi ebandela feti ti suka, batie misie mosusu mpe te, ozala no satisfait, obi mpe na elengi. Omona, donc kote barumba wana oloba te mopo mokonzi, toloba ku te abeta bagénérique ne oka baloi. So lelo toyebi na oyo na Afrique, ndombolo ndombolo ya Wenge, mais Kofi Olomide moto ateki yango na nini oyo na loi. Nakoboya oyo mopo mokonzi asala te. Bave na biso Wenge, koloba ku te basala baévénement, bave na so Wera auta poto, eve Nkoya auti poto boye. Donc événement tobitwa biso, totanga batiki, tokima batiki, tobima batiki po totalaka Wera ndenge oya événement. Bave na so bapapa chéri basala, babimisa banini oyo, banini oyo, babato na mokili. Papa chéri basala baévénement, abeta concert na Zénith, son ya kitoko, do spectacle, meilleur spectacle ya baconcert ya son kitoko ti lelo. Papa Wendo kutu maketu nga na viva na époque wana ti bapapa tabulu ya papa papa Lwambo maketu na viva na époque na bango te, mais basali mama papa Wemba kutu tobosanaka. Papa Wemba asali mama ya minene. Lelo papa Wemba bimisi bastar lelo ya grave solo no bagénération, baviki Kester, baredi Amisi, bave na so bastino, babimisi banini oyo. Nga na tolobaki no, Fally mpo mambo asali, mambo asali, donc faut to apprécier mpe mambo asali, donc faut to mérité mpo so tolobeli ye te, bane balobela ye. Omona na sens wana ete no mpona koboya bavie koya kobima comme impoli, non, non, non. Ambasi mambo alobi eza bapropos ye engagé. Ambasi afingi motu te, alobi mabe ya motu te. Yake no alobi, asali constat na makambo ye alobi. Omona, ye alobi mabe te. Mpo na ngai, ma mbasima na condamné na ngai te mpona makambo wana. Eza bapropos wana ye engagé ye moko. Pourquoi bato bokomaka no bona kofinga ye, bosali bémission? Non, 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 non. Peut-être mpo alobi kombo Fally nde moto edérange. Soki alobaki ke non, misi ya Quartier Latin mo aleki, alobi ke non, Kofi Olomide aleki kobanda papa Wendo ti lelo, na ndimi nga ozala boye te. Omona, mais teme kene kombo Fally, c'est eloko edérange, c'est kombo Fally Ipupa, c'est non, le nom de Fally Ipupa qui dérange, ya moto edérange bato nyonso. Omona, Fally alekaki te, aloba mamoke non na émission. Soki bainvitaka ye te, bakoki koinvite nani? Eboti baproblème mpoka Fally alobaki eloko wana. Fally akoloba te, bato bavanda, azwi disque eloko, aloba te, asali plein na stade, aloba te, abeta baolympia, aloba te, abeta Zénith, aloba te, abeta Bercy, aloba te, abeta na baafrike. Lelo avoyageaka, ake États-Unis, nini oyo, ake Canada, aloba te. Ne yango alobela ye, mais faut bato balobela bamérite ne mosala yango osala malonga. Donc soki olobi oza mabe, bato bando ofingafinga. Non, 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 c'est vrai, toa na tana esu te. Donc soki osala makambo ne malonga, donc faut okumisa ye. Voilà, merci beaucoup, Fally Bandoulou. Alors, moi je pense que makambo ya moma motu mpasi, mais tomekana koréfléchir un peu étant que baintellectuel. Bandeko botala biso aujourd'hui na monde ya football, bato balobaka plus que no bajoueur oyo batikali na histoire libela, c'est Cristiano Ronaldo na Messi, parce que basali 15 ans de succès banda bazala, bazala au top. Basali 15 ans de succès oyo bajoueur ebele oyo baleka nsima na bango basala yango te, tel que toyebi ke baroi Pelé bazalaki babete baballon, tel que toyebi ke bamaradona babete baballon. Mais cela n'empêche que non, bacompare bagloire oyo Cristiano na Messi basali, bacompare bango na bamaradona. Eza na biloko mosusu oyo bato balobaka: bon, Maradona aleki parfois Messi parce que Maradona azwi Coupe du monde. Mais bato mosusu bazongaka mpe base référé que non, ah, Messi azwi 7 ballon d'or, Messi aleki Maradona. Moni bato bango bacompare bango déjà parce que bamessi bakomi vers la fin ya bacarrière na bango. Surtout tozonga na musique, eza analyse moko nalingi bandeko baotala biso, nayebi boza baintello, on peut réfléchir ensemble. Aujourd'hui, Fally Ipupa, il a 16 ans de carrière, non? Parce que, en 2006, 2006 à 2020, c'est déjà 14 ans, d'autres en 2022, 16 ans, 16 ans de carrière, oyo, aza toujours au top. Parce que depuis droit chemin jusqu'à ce jour, aujourd'hui, Toko Sanate, Fally Ipupa a un succès. Moi, je pense qu'avec 16 ans, 16 ans de carrière à succès, aza déjà comparable na baTabu Ley, parce que soki ozalaki lokola babina filo baza na ba 3 ans, 4 ans, tokolobaka non, c'est très tôt mpona kocompare bango. Quelque part, moi je donne raison à Mbassi, parce que avec 16 ans, 16 ans de carrière à succès ya Fally Ipupa, déjà tokocompare. Selon lokola nga naza moto ya média, nakoki vraiment kosala barecherche, tomeka no koluka no mpe koyeba nono, parce que aujourd'hui, quand Ambasi asali, alobi bapropos moko bongo, biso bato ya média, il faut tokende, comment, tokende koluka banews mpo toluka toyeba soki makambo alobi, aza na raison ou aza na tort. Est ce que ça reste à vérifier? Papa Wendo asalaka succès. Est ce que Papa Wendo azalaki, asalaka mpe 16 ans successivement ya succès na carrière na ye? Ça reste à vérifier. Soki ozwi comment, nani, comment, Papa Tabu Ley, toyokaki Rochereau azalaki na succès. Est ce que asalaka succès pendant 16 ans? Faut toluka, tomeka na kotala makambo wana. So ezaki Rochereau, ta mosusu asalaka, nkombo ya Rochereau bien sûr ezalaki nango, mais eza différent ke na nkombo ezali na ozalaka na succès. Tu vois, omoni, jusqu'à ce jour ke no biso tobotami, toyeli kutu bape bosi bakalela ma musique, mais ti lelo nkombo ape bosi ezali. Mais est ce que ezalaka su nde na succès te? Mais nkombo ezali. Donc côté succès, to biso fo tomeka no kokende kosala barecherche oyo bake non. Papa Wendo, est ce que azalaka na succès? Bien sûr, na époque na, est ce que asalaka 16 ans ke azalaka na succès banda nde Fally aza lelo? Soki asalaka bongo te, tolobaki Fally, oui, Fally aleki ye. Comprendre? Donc biso bacongolais, po tolongola eloko moko ke non, bato, bon, admettons bato baleka te, tokocompare bango mpe te. Non, na vie ba yo so oyo osali époque na yo, bato baye sika. Donc tolobaki no, bato bakoleka na vie. Donc ti Kongo ekosilaka, bato bakolekaka bapapa Wemba te, bato bakolekaka baTabu Ley te, bato bakolekaka baWendo te. Non, bato bakoleka bango mpe bakozala oyo bakosala mieux ke bango. Bana, respect na bango. Ah oui. Respect na bango, mais jamais o Fally, soki Fally Ipupa amonaki Ambassade aleki na TV, s'il te plaît. So aleki na TV, afingi, ateni bapropos mobe mabe contre Papa Wendo, Papa Tabu Ley, Papa Rocher, papa so akala wana, soki alobaki mabe contre bango, afingi bango, ke Fally amoni yango eza mabe, anga azwa suspension, ma voyage te. Mais eloko mwa mabe alobi wana te. Moni bato balingaka bagravise yango, eza kaka keno bato oyo balingaka na nsima ya nkombo ya Mbasi bakota bano critique, bano critique Fally. Donc alobi mabe te. Tomoni yango, JB mpe alobaka non, les souverains premiers, les souverains premiers sera na baTabu Ley, baTabu Ley bazalaka sei kofanda miyemba keno les numéro 1 d'Afrique. C'est liko sera na Afrique mpe basundu bazalaka, bato ebele bazalaka, mais ye alobaka no, ye aza numéro 1. So qui prouve qui eloni eyesaki no Fally aloba te ke no bato nini balobaki no Fally pour le moment, ye moto ayo top, a numéro 1, asali makambo koleka depuis mama musique ebandi, asali makambo koleka bamusicien tout. Pourquoi pas yo koempêche bango aloba? Donc nini tokobaki no, soki tokobaki no vie na so Adolphe Dominguez, Fally asali makambo koleka vie Adolphe te. Pene Adolphe ayaki kala, donc Fally asali makambo koleka vie Adolphe te. Fally asali makambo koleka vie bavie na so baraja kula te, baraja kula babanda liboso na ye. Fally asali makambo koleka papa Bozi Boziana te, po papa Bozi Boziana banini musique liboso ya Fally. Fally asali makambo papa Evoloko te. Donc tokoloba bongo non, non, totikeli wana. Congolais azalaka motu moko boye oyo keno alingaka eloko moko boye, soki ayina motu wana keno moyanga aloba yango eloko wana. Soki Cristiano Ronaldo na Messi baye, bacongolais banga ndo critiquer bango, banga baloba te keno baleki bayemweni. Banga bate baleki bayemweni, bango bate aleki bayemweni bakokeno na makambo oyo keno bayemweni ntango abeta kala te, yemweni te, Cristiano, Messi. Non, non, totikeli eloko wana. Wana hypocrisie, wana hypocrisie. Bambasi, bapropos Ambasi, afingi motu te, fingi motu te. Alobi oyo keno eza constant, makambo oyo asali. Koya bato mosusu baloba keno Ambasi ole aya koloba bongo, musicien na bino Ambasi ole aya koloba bongo mpo bayekola nano koyemba na Stade de Martyr. Bobeti concert ya événement monene, bosali koprésente bamusicien na bino te parce que bayebi koyemba te. Mais bamusicien ye wana ya Fally, bango kaka bayemba na disque ya Fally, à part kaka na droit chemin ndenge Fally bamusicien baaccompagnaka ye. Mais ka bamusicien na Fally bayemba ona bastade de Martyr oyo to elekaka wana, à part kaka bastade oyo elekaka wana, parce que bayemba mpe kaka te, ezalaka baspectacle moko ya bongo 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 kaka. Omona sikoyo bango balobaki no Fally aprésente bamusicien te, ke non, musicien tel, musicien tel. Bango nga aloba yango na bango ke non, wana bamusicien, bamusicien ya orchestre te, ya groupe d'accompagnement, baaccompagnaka, baaccompagne Fally wana concert ya Fally Ipupa. Bango yembaka. Sikoyo bango bazala na posa, bango baye otala Mbasi, bakotala Mbasi te. Bambasi pa faux chanteur te, ayembaka bien ete ke non balobaka ke non mana oboya ye po ke non alobi aza bon chanteur, ayembaka bien, ayemba bavocal nini ya nini oyo na contrôle ya bien, eleka bien, ayembaka bien. Omona amise moko abundaka, abundela orchestre na bango, effectivement abundela yango kitoko. Donc eya mpe keno ala droit oloba bango ta bango baofinga mbasi ya mbasi na mito bofinga aza na Gabon, Gabon okende Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire maki États-Unis, ana visa so ya 5 ans ya Canada, so visa combien yo ofinga ye bo ata ni visa ya 2 ans, ya 1 mois Turquie, mais yo aka oleka bofinga. Botika, batika, aza à l'aise. Ya bapropos oyo alobaki eya engagé ye moko, afingi motu te, alobi mutu, alobi mabe contre motu te. Omona ntango Ferre alobaki non, aza meilleure voix, meilleure voix, est ce que afinga ye bato ya mimonaka aza na meilleure voix na ye? Amikomi mikumisi fe ce oyo aloba nini, abani mutu baa meilleure voix te, ani amikumisi. Ntango tomona bahéritier bayaka bamikumisaka, bafabrikas bayaka bamikumisa, badeplique mpe bamikumisaka, bamisi tu bamikumisaka miteka. So soki kaka no Fally aye alobi misi, Fally alobi, eboti problème. Non, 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 trop vivre aussi na hypocrisie wana. Mais sikoyo, comment, question oyo ingi échappe ngai, nayambaki bamusicien Ferre Gola kaka na émission oyo toza na yo lelo, Fally de Bandundu, bayebisa ngai keno orchestre na bino ya Fally Ipupa banda ebanda, le seul chanteur oyo bango bareconnaîtraka, mais malheureusement batangeli nga chanteur oyo alongwa déjà, oyo ayemba bolingo ezalaka nzoka, Ibrahimovic, ayemba vocal mo na catafalque, babi ye nde mpena mozalaka bon chanteur. Banda yakenda, botikala na bafoin foin na bafoin foin na kati ya mouvement na bino. Bon, soki moni, soki Ibrahimovic ala azalaki na victime ti lelo, banga baboya ye, banga bamona so chanteur mosusu te. Donc bao bamona kaka kote mabe. Omoni, soki ambasi mpe alongwe, banga balobaka no mpona bango meilleur chanteur inga ozalaka ambasi. Donc wana ya babilo mo boye, toyebi musique nde etambolaka, toyebi ndule nde etambolaka. Donc soki Ibrahimovic azalaki na victime ti lelo, bango babaki no na orchestre wana tomona chanteur te, c'est Fally Ipupa kaka moto asala makambo nyonso. Sekala bando oloba bongo, bandimaka ye ntango ayembaka, bandimaka ye te. O bondima ye lelo, toyebi ma musique nde etambolaka. Parce que problème nini bozala wana, Mark House, nayebi so otalaka baémission na ye, baintervention na ye, ndenge abengaka bino balifuniste, pourquoi? Bon, Mark House, nga nayebi ye, nayebi ye kala ke nayebi ye te. Koyeba boye nano omoni kala na bamusique ke non, abetaka ye pa vi na so Redi Amisi, ando oloba te kala. Ayi jo mo bo aleka na TV, aleka mpe na batv trop, aloba ata ayi calme. Mais na comprenaka te nda akomi kaka na orchestre Ferre, mba moko mokoloba mosa makambo wana. Mpona nga namonaka yaka ye te, yaka motu moko ye aka porte parole, aloba, abimisa makambo oyo ya motu moko alobaka. Mpona kaka mise Ferre, Ferre alobaki non, makambo oyo bomona Mark House alobaka wana yaka ngamu natindaka ye. Donc mpo na ngai Mark House yaka ye te. Bomoni eza bien te. Ngai conseil na kopesa ye, Mark House azokola, akola, aza na bana. Moni eza bien te na baage na ye ti lelo alekaka aloba bapropos wana, afinga. Bon, namoni par rapport ndenge anda koloba kala, aloba amo moko dose. Moni nde balobaka keno nga mpe nakoloba mpe keno Mark House apede, mais namona ye te, nayebi makambo wana te. Omona bapropos na ye alobaka na keno yango makambo ya nzela, makambo oyo keno babaka keno bato ya Fally baza bato keno bazalaka bapede boye ya mamo eno olobama depuis kala, lobama kala ti lelo tokaka tobama, mais towana bapreuve te. Omona nga na oba mpo na ngai orchestre na bango, leader na bango Ferre ana posa ya makambo wana te. Mpo na orchestre neke liboso, ana posa ofinga ana te, aposa makambo wana te, ana posa maka oyo ntango oleka na TV alobaka nde tobeta boye, tosala makambo boye boye boye, yango nde match ya musique. Alors ke bakofinga wana boye, yango nde moto ekitaka kuta oyo ofinga yo. Ndeti ngai naleki boye, nafingi Ferre, moto alingaka Ferre peut-être mosusu nde amona ngai nalekaka boye, asepela na ngai carrément, oyina ngai te. Soki ngai aleki nazwi nafingi héritier, moto alinga héritier so asepela na ngai, ayina ngai te. Babiloko wana eyaka ekitiaka mpe motu, eyinisaka mpa bato eyaki no ye alongwa ngolo, alongwa na orchestre Ferre, akokiloka no banda otinda ngai na oloba. Mais bato aye bayinaka ye, bayinaka mpe da leader na bango. Omona mpo na ngai na oloba maki no koleka na répondre, naloba, nafinga, naloba mabe mpo na ye, vraiment naza nango ma na motu te. Omona naomona yango eza vraiment nini na donc namona yango ya digne te. Naleka nalobela sur motu otangi Mark House, donc naomona eloko aloba sérieux te. Voilà, merci. Tokota sikoyo na comment, na actualité ozali vraiment kodomine oyo tokomona biso nyonso déjà, bavideo ndenge ezocircule ya ndeko Mpaka, ndeko wana oyo babenga ya Mpaka, aza bagaulois oyo mpe basalaka baémission, badefendaka artiste na bango Ferre Gola, bamekaka no mpe kobunda bitumba oyo ezala entre bawarriors na bandeko na biso bagaulois. Mais aujourd'hui, komona ndeko azalaki menacé, azalaki Attaqué epai ya CG na bango moko ya mouvement ya Ferre Gola na nkombo ya Blaise Polo. Babandaki kosala émission kaka nde tosala baémission boye. Blaise Polo amemeli basoda, bandeko bapanzani, babeti ye tia comme na niveau azoki bongo. Point de vue no par rapport ndenge omona baimage wana, koloba nini? Bon, na ne aka tofungola batelefone boye, nafungoli telefone na ngai lobi, namoni baimage wana, vraiment esali bien te. Omoni musique, babiloko wana, kotangisa makila, makambo wana, baviolence wana, tozala besoin nango te. Musique ezalaka ke non, ya eloko moko ya sentiment, omona ya so eloko moko te, ya te kena mpona musique, ya te violence. E musique eza eloko moko boye, bato fo moto asepela nango, asepela. Donc mpona ngai na mpona baacte wana eza mabe, na kondana yango, na kondana yango. Papa okeno na bi omoni CV na olobeli omo omoni ntango balobaka keno na pays président aza dictateur. Dictateur wana to banda bakeno Hitler, grand dictateur Hitler, moto ana ozwa babombe to oke bombarde na bapays mosusu. Hitler, moto ana oboma bato te, yayi na moto ana oboma bato ezali bato na ye. Surtout oyebaka no moto ana dictateur, tomona yango te keno totalaka te bato po soki oyebaka no bato batraita baprésident mosusu, président Mobutu dictateur, président Mobutu ana oboma bato, ana obeta bato fimbu, yayi basoda bato na ye nde bana obeta. Mpo nga nalobaka no mpona makambo wana, moi to botraite keno bureau ya Ferre Gola eza mabe. Bureau na ye, bien sûr, ebima bongo, bureau na ye ezala mabe. Ngai na condamné bureau, mais na condamné ma moto ya liboso na condamné ya Ferre. Donc mpo nga na omona keno ya Ferre te, ya bureau te, eza ye moko Ferre, po ayebi makambo oyo ezoleka wana, ayebi makambo oyo elekaka wana, ayebi makambo nde maka oyo alekaka, afingaka bato. Ferre azalaka nani oyo au courant nango, ayebi makambo tu elekaka. Donc eza keno babilo moko ye makambo tu esalamaka na eza keno ye moko. Donc c'est lui le dictateur. Donc makambo tu ezosalama na keno ya ye moko Ferre, moto alinga yango eleka bongo. Mais comment c'est possible keno motu alobaka bien, alobaka mpo na yo, abundela orchestre na yo, abundela mpo na bino, bokende ozwa otindeli bavoice, bavoice ya mabe? En plus mpe après bavoice wana, otindi basoda bakanga ye pour quel motif? Et puis babeta ye, babeta ye baarme, azoka bongo. Omona de eza bien te. Mpo na ngai nayebi te, musique eza musique, tokokoma tina baniveau wana te. Parce que tovandaka, tomonaka, toyoka de keno na bureau ya Fally Ipupa o nde bano batraite ke evd edi badiata, evd badiata motema mabe, alobaka basalaka, babengana bato, asala boye. Yoyoka deyake evd badiata oyo baporte parole bie bajournaliste oyo internet azwa ata moko amenace ye, bazokisa ye, basala. Non, esalama te. Ata nini na baorchestre mosusu tomona yango te. Et pourquoi kaka keno orchestre wana désordre esaki no? Motu abundela bino, alobaka mpona mosusu, kutu asali baémission na se sacrifie ye moko, ni kutu bopesa ye mbongo, mais mpona kaka keno orchestre eyokanaka, bozwa bozwi bomenace, bozwi bobengeli basoda, babete, bazokisa ye bongo. Ngama acte wana na condamné yango makasi. Namoni yango elo momono soki ezaki non, Ferre te motu atindaki bie ke non, euti te ke non, euti likolo. Makambo wana faut azwa sanction, faut basanctionne ye. Directeur mpe basanctionnaka ye. Bien sûr. Te, soki DG Polo, ça va fana nano to mwa 2 mois nano na parler bien, un mois na parler tout à nano natanda nano to arranger no makambo no eyaka bongo. Omona to mpe omona mpe acte ya bongo baba te, c'est que vraiment ata bamisusu ebangisa bango te, nakosala acte ya boye te, so asala acte ya boye, bakosuspendre nga. Mais so omoni ke no acte eloko ya bongo esalami, omona po mikolo boye eleki nango, aleki na ye, aosala mpe mosala na ye kaka ema. Ata motu oyo basali bo bazosi ye, esala ye bien te. Mo c'est comme si oyo bolivre ye, boteki ye, bosali eloko moko keno atina te na miso na bino. Omona ta ndenge ezalaki no musicien Ferre asali interview, avandisi bato wana bazosala interview na ye. Parmi bato bavandaki wana boye, fallait ezala bajournaliste feke no bacv, abengisi bachristian vango, bake basali basala interview. Mais namoni avandi wana, namona makino bato balobelaka ye nde bavandi baosala interview na ye. Est ce que ezalaka omoteka artiste ekote nanga? Mona, c'est comme si oza na problème, ana problème, comme si c'est comme si ana obanga ndeke nango. So nabengi bajournaliste, batuna baquestion moko boye, moni journaliste ye yaka nde bapose baquestion, yo nde oza wana mpona orépondre. Ntango opose nga baquestion, nga na orépondre ya teke no opose nga question, opose nga question ndenge obi ya maka ozwa na boye na boye, orépondre te, na orépondre ye po pose nga question, il faut na répondre ye. Donc omona Ferre mpe so avandi wana keno bapose question. Mpona ngai na bano bureau ya Ferre Gola na Ferre Gola ye moko, faut bachange makasi. Omona ye momoni oyo eleki ya buzo beleki keno na sens keno musicien ti auta poto oya. Abeta conseil banosa date na Palais du Peuple te. Donc bato aotambola na bango eza bato moko baza digne te. Ozala pembeni na ye, omona faut aluka changer vraiment. Tomona mpe artiste Fally mpe, ntango abanda orchestre na ye, abanda orchestre na bamasani, toyebi ye, bamasani ebele to wana. Bo bato na ye, malgré tout bazala su babebana te, bazalaka su pembeni na ye te. Mais soki azwa bato moko keno moto oso toza na ye, totambola boye, moto aza boye, moto aza boye. Artiste, c'est ça l'artiste. Omona ozalaka te bato moko bozala na bango, on échange pas l'équipe qui gagne, mais équipe oyo epolaka, bachange yango. Équipe wana wana Ferre epola, mais balingi ochange yango te. Donc mystique. Voilà, merci beaucoup. Fally Bandundu, merci na bandeko nyonso bapesa biso confiance pendant na biso na numéro ya lelo. Tokomi vraiment à la fin ya émission na biso par rapport ya masolo oyo ya ndeko na biso oyo babenga bongo ya Mpaka, oyo azali bongo parmi bato balobelaka Ferre Gola Jésus de Nuance. Napesi ye kaka bon rétablissement mpona makambo oyo nyonso ekomeli ye. C'est vraiment déplorable komona entre bino na bino Bagaulois kobundanaka boye. Vraiment esali kitoko te. Elingi ozala ndenge mosusu, tomonaki keno bato bawario nde bayi kobundisa Bagaulois nde tongai tocomprendre, mais komona ke bino na bino boye, CG koya kobundisa mpe bachroniqueur na bino, esali vraiment kitoko te par là. Parce que ntango déjà Bagaulois boyaka kosala babiloko ya boye na bandenge ya batélévision, na ndenge ya baréseaux sociaux, elakisaka mpena keno bozotambola bien te par rapport ya bawario. Parce que ntango tomonaka Ferre Gola abetisaka, mbala moko tokendaka kocompare structure ya Ferre Gola na structure ya Fally Ipupa. Donc bato, bandeko oyo baza pembeni ya l'artiste Ferre Gola, boza vraiment koaider artiste na bino te, parce que CG déjà nde oza wana koya kobundisa communicateur na bino déjà bongo en pleine émission, eza kitoko te. Eza par rapport ya makambo ndenge ndeko na biso bozandaki na émission olekaki, alobaki ke non, ezali prévu ke bango nyonso bakende basola na Ferre Gola Jésus de Nuance na concept oyo basalaki, oyo babengaki bongo grand plateau, Ferre Gola face na bacommunicateur na bango. Bandeko mosusu bazalaki surpris ya komona bapiston propre na bagouve le Gaulois na bandeko mwasi wana Nancy Basele, oyo vraiment nga nazalaki vraiment mécontent par rapport ya baintervention na ye vis-à-vis ya artiste Ferre Gola. E naozala nazalaki mpe su surpris te, parce que naye kodécouvrir ke non, CG ya Ferre Gola abukaka ye. Yango esalaki no batie place wana, parce que baquestion atunaki artiste, nayebi te so oza mpena journaliste de formation ou soit balokota ye kaka baye kotya ye wana. Nde nayi koyoka mpena ke non, CG abukaka ye. Bon, nde nako comprendre ke non, pourquoi batiaki place wana. Mpe komona bandeko oyo babengi na nkombo ya Gouve le Gaulois koya kotuna artiste lokola Ferre Gola baquestion, j'étais vraiment étonné, parce que Gouve le Gaulois aza chroniqueur te, aza musicien te, aza ngai namona kaka lokola porte parole oyo alobelaka Jésus de Nuance. Donc Ferre Gola, so otali mpe émission oyo osalaki wana, sortie médiatique wana, otala mpenaki émission otalami mpenza mpenza te. Émission oyo ezalaki mpena partage na bapage te par rapport à dernière sortie médiatique na oyo osalaki na émission ya Bosolo na politique. Parce que Ferre Gola aujourd'hui, il faut toloba vérité que nos artistes ya monene, ntango obengisi bajournaliste baye basali émission na yo, namoni bayi 3 ou 4, non, 4 ou 5 bazalaki wana. Il fallait déjà émission wana ezala médiatisé ete epanzana partout na bapage. Émission wana eke lokola sans impact. Donc eyelakisa mpena ke non, bandeko bazalaki wana bazalaki na niveau vraiment te. À part kaka namona mwa puissant propre nde azalaki mwa baquestion bien, mais le reste wana babandaki nango, bayaki nango kaka mpona koadorer artiste, bapapa Hervé, otuna artiste question, bapapa Hervé liboso, le padre. Donc ezalaki mpena na sens te. Alors bureau Ferre Gola eyelakisaki botambola bien te par rapport ya bureau ya Fally Po, parce que nani tomona te na bureau ya Fally Po makambo oyo esalama eke bango na bango bakomaka kobetana, kobundana, kozokisana. Esali vraiment soni. Ngai nayemonaki récemment, ntango bakanga ye Ferre Gola, leki na ye, frère ne biologique Orly Gola, alobaki na Ferre Gola kino soki abimi prison, ameka kochanger entourage na ye. So d'ailleurs leki na ye oyo aza na makila oyo ezokula epa Ferre Gola, ekula epa na ye, alobi bongo, cela veut dire que Ferre Gola, faut revoir bureau na yo, parce que babiloko oyo comme d'ailleurs koleka na boye, kozokisana boye, ezolakisa mpena ke non, il y a un, ça ne va pas na kati na. Parce que Ferre Gola oyo aza lelo, aza artiste oyo amérité azala na niveau wana te. Donc soza na niveau, c'est parce que bureau na yo baoteka yo bien te, c'est parce que bureau na yo bazoyebisa yo vérité te. Même bachanson na yo oyembaka, batexte, vraiment bato bazocritiquer batexte moi trop, bato bazocritiquer badiction, bango ebele ebele wana. Donc mbasima tosala so baémission mosusu mpona kolobela yango. Basala tosini ke tokomi na suka. Alors Fally de Bandundu, ndeka esalaka bayeba yo, batali yo, baremerciement et puis numéro ya contact po tokabwana. Ouais, na sepeli kaka nde topartage CV comme toujours nde topartageaka. Banuméro ya contact nango ezali plus 243 89 59 202 84. Donc plus 243 59 202 84. Bon, yango wana. Bato oyo balandi ngai, napesi bino ba meilleurs vœux, bino nyonso. Kaka tokomi na kala mingi te, fin de l'année. Napesi bino ba meilleurs vœux. Mpe napesi mbote na Nathalie Milolo na Bruxelles wana, napesi ye mbote. Napesi mama présidente Bijou Matimba na Suisse wana, motema ya président Shiga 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 Shiga, président Shiga Shiga, papa na Jesi, napesi bango mbote. Napesi na Irene Matimba, napesi ye mbote kota azali. Napesi comme momesano Roger Matadi, Roger Matadi, napesi ye mbote. Napesi Igor Matimba, Fabrice Matimba, napesi na Asnat Mulanga, napesi ye mbote. Alain Demango, Johnny Kosa mobali, Johnny Kosa mobali, napesi ye Allemand mbote. Noir. Allemand Noir, napesi yo mbote. Masa na ngai Cédric Bing, masa na ngai, napesi yo mbote na Italie wana. Donc napesi bino mbote. Nabi bobosana mpe te bos'abonner na chaîne na ngai Fally de Bandundu. Bos'abonner na Fally de Bandundu point, Fally de Bandundu off. Donc Fally de Bandundu off, bos'abonner wana. Banini esalanga bien, bos'abonner. Ma naoza na besoin baabonné. Bos'abonner, bolinga ngai, bolingaka bawarrior tout, bos'abonner na chaîne na bino. Sa chaîne moko ya malamu, bozwa ba émission na bino, makambo na bino, baactualité tout banomona na elekana. Donc bos'abonner. Ma nabetisi te na Fally de Bandundu off. Donc bosa yoka officiel, Fally de Bandundu officiel. Donc bos'abonner wana. Banini mingi olobela te. Napesi bino nyonso mbote. Christian Vangu kote ozali na mokolo chaîne, napesi ye mbote. Donc mystique. Voilà, merci beaucoup, Christopher Ongayo Nazali awa. Donc, merci beaucoup à Johnny Kwasa Almanoir. Et un grand merci à mon boss et patron Michael Mingachanga Aigle Talabango, toujours na ndenge Ligolo. Donc, merci beaucoup, Balobi, na, la plus belle fille de Luanda, Balobi, Michaela Brona, Manuel. Donc babi mwasa kitoko, mwasi aboya na ye mpena hydroquinone, mwasi aporta tioko plainte, basamba mpe alonga procès parce que procès, parce que aboya na ye kotia tioko. Babi Michaela Brona Manuel na Luanda, pour sentir mpena taille, pour sentir jolibilité, beauté, babébé, lèvre rose, pour sentir piercing. Donc mwasi aleki oyo na kitoko na Luanda wana aza te. Merci beaucoup à Chalvi Songe et pourquoi pas balobi les, comment les grands gérants Arnold Osongo. Balobi Arnold Osongo, mwana moke na bambongo na ye ya Melina la charmante aigle. Tala bango toujours na ndenge ya likolo. De gros bisous à ma fille chérie Liam Chris et merci na caméraman na biso Rati Kazadi Kazadi ya ba Rati. Donc bos'abonner na chaîne na bino Metro Makengo, tapis rouge. Un grand merci à mon boss papa Simo Kabaka Makengo et à sa charmante épouse maman Christelle Mbumba Makengo. Quant à moi, je vous dis au revoir. Bamfumu lengilengi betu tuyangaleri keri ka kukomini bisele mbawu batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo. YouTube Metro Makengo télévision na Suisse, ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti. Landa YouTube télévision. Salon Flori. Mama moimwene mambwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama Vala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose ayagine ferose ferose makangwe ferose makangwe a Metro Makengwe. Shadombala.